Oza niveau ya Cynthia te mama. Aka na niveau. Alobi aka nde na niveau. Niveau ne nini? Niveau ebandeli ya vine na suka vine na Manu nde niveau. Tala nanu niveau ya camarade no ebandeli ya Cynthia Manu. Suka na ye Manu andimi na kobota na Manu donc mpo na ye mobali nde oyo asukisi vie. Mama soki oyebi vie na nga te se renseigner nga so Manu aza parmi. Aza parmi milongo. Omoni ya histoire à vie eboyo omona nga asala baje tellement na mwasi kitoko mwasi ya tembe yango wana omonaka soki nalingi mobali et puis nga deja nayebisa bino yebisa camarade opia ye maloba loba nga deja naloba na basi nyonso ya poto soki mobali no atalisi nga baje alingi nga oyeba nga nga naka likango ya libanda te ya nzela batuna nga makambo na wangaka nayebi ete te mpo na debi nanu oyebanga mpo na obanda nao na obwaka mobali no nga na bifulafula mikolo tozofula manu ye mwe 2015 na sisi wana ye donc baoyo baolinga nga bozela nga na janvier 2016 ye nanu lokola bino bolati nga ke ye nde aza important nga mpe naolakisa bino ke aza important makasi ye nanu nini bango jamais naoki otika bango nayebisaki yo nazalaka star mibali wana baza ya kozala kaka biso ba star vie na biso yango wana mibali mwa 50 30 me bosila mpe ya soni eh? Bosila soni na nde bozotia bacrédit obengi nga mpe na butu nga na camarade ya magbigbi yango wana lelelala ye ere asalaki ke bombanda na mwasi ya Manu ya ndako ye akanisaki ye alongi akutani mpe na elombe sese ngai yo te Karine Mokonzi trois fois baronne au prat de la presse donc na 2015 oleka te moto aleka aza te moto aleka aza omoyi kutu Manu Manu kutu ngai apiaki eku bolingo na nga kutu ya nga moko kutu ko ako nga nga na muta bolingo ya tantine na muta bolingo nalingaka makasi et puis se nalingi nayaka mobimba bien sikoyo ya kistar na ngai yango wana kaka nde nalingaka makasi nayaka mobimba ata baoyo baotala bamibali mosusu baboya nga ti mpo nga naza moto ya bareserve baza baozela omoi kaka nde nalaki na baoyo oyebi parce que nayebi ke boba parmi batelespectateur na nga bolandaka vie na nga nde bolanda ya Jennifer Lopez alata alliance combien de fois nde moko bolandaka vie na nga na Jenny ya vie na bino donc na Jenny lokola naza star ya bavie na bino donc il faut boyeba banda na moto adevierge nga ntina koma lelo mais na carrière ya lelo Manu nanu na 2015 oyo ndenge toza na na septième mois ye nanu aza wana mpona vacances lokola mpe bolakisi nga kaza important na ozala na eti décembre donc désolé na bamibali mosusu oyo baolinga bakitela nga mpo Manu nanu ye père ya palin tovandisi ye wana akobenga mokonzi ocomprendre ke na mokonzi ya bino na camarade na bino ocomprendre yango mpo so obenga Karine Mokonzi yo kanisi otangi nkombo na nga mais oreconnaître mpe ke na mokonzi na bino donc ya important kaka yango wana yaya na 2016 oyo soki 2000 to na 2015 eh, tala nakomi deya na 2016 mpo nazo raisonner deya na obima na nani mpo na 2016 mpe fo ya sika aya donc mpo nayebisa bino nga nazalaka mbanda nzela te et puis nga olukiki bombanda na nga mama samba olonga azala mpe na pasa bien azala mpe na vie mpo nga Karine Mokonzi pase na nga mwana général Mokonzi ya boye koniata kote baniataka te donc olakisa bino ke so olingi omeka na Karine Mokonzi osala mokili na yo na bato na loka bana makoki osala mokili te bongo nde bochange bakombo na bafacebook bosali bafacebook ya sika mpo na yebi te ya mobali na nga Manu gangela bacamarade ya soi disant mama mwana eke gangeli gangeli bino omoi nde bokomo benga obengai na butu oganga omoi nde voi voi eziki ekauki ah na ekauki te mama nano oyembi nzembo oyemba ya soni te okoyemba ngo mama nangi kaka nayebi so kaka nga na bino loka bwana nimero na nga bokomela nga kuna WhatsApp te mpo na osala bino kikama mpo mbanda azali se mbanda kikamarade ya nini ye ye wana auta wapi mpo asambu abebisa libala moninga mpo babalaka moninga yaya tie mal à l'aise alenga nde nateka molimo e nakoluka nasukisa bino onga mokonzi ye nga na bino kaka na mbili ya bele bayembaka mpo bayebaka makambo ezalaka na otika Manu te donc ye asupporte nga ndenge kaka première dame asupportaki mwasi ya Manu asupportaki ye mpe asupporte nga mais eza mpasi kosupporte nga limbanda star abima mpe na banani parcours à vie bakote ya lotiaka abima na mibali ana alukaka kanga na bango bafoto nalalaka nalamukaka na bango nga na otie mal à l'aise nga na olongole sikoyo kimama mwana wana nga na osise sans kobota nga na oremplace ye mama babala mpo na mwana te babala bolingo eza mpe mpo na mwana te mwana mama nabokolaka bana bambanda makasi nde omoni ngai nabokola ye mpo na na bolingo ya Manu omoni ero kaka nde bolobi nanga Manu ana eloko te abala ndeko na camarade na biso asale omoni na eloko te wana ngai. Karine Mwendo Mokonzi bosabitue ya kobenga nga bongo te. Babala ya Cynthia na Manu balingani iya inane na ndambu, inane na ndambu, WhatsApp, Facebook, tango soki imo ezo existe te, botia bafoto alliance balatisi ye wapi? Omoni nde bomesana kopanza bamabala bato yaya oyo oh, nga na osala bino eya kopanza te yaya kopanza bolukela na kombo. Donc mpo namona bomonake nga na oka soni te yaya, nga nasambwa deja na Karine Mokonzi la baronne, nga moko na misala eyaka lokola bozoyede nga na vie na nga, esanga plaisir vie na nga nde rando na rando. Nga nabi omoni mwana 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 mobali na nga te, aza yaya bana tobota na Manu. Mwana na mwana ana problème te, yebisaka mama Cynthia mwa ndako nani afutelaka bikoke na Paris, atika na ye mwana, asalisa mwana mikanda na nkombo ya nga mama mwana na obokola mwana na bana na nga na osangisa na ye bobokola bana makango makasi. Mais mpo na information na bino, soit disant bacamarade na ye, camarade na bino kindumba asali mwa mibali, camarade na bino abimi na bon, nga na bana bango te. Nga na Karine Mokonzi na bandaki Karine Mokonzi banda na ndako ya tata na nga général, na ndako ya mama na nga 16 ans na Belgique. Donc nasalaka kindumba mpo na sentiment na nga, et puis kindumba na bima na banani oyo yaya boluka CV te. Ye ku mobali ya liboso oyo abimi na ye na fula mpe mobali yango kaka Manu na vie na ye. Sikoyo nga banda na moto adevierge nga 20 ans de carrière ntina koma Karine Mokonzi boye. Ah yaya, ah ye nga alakisa nga ye nde aleki asaleli nga bamessage nga kuna ndo respecte nakanisi mere o nzoka nde likangu. En plus likangu babotisa nga mpe mpo nabota na Manu yaya, omona wana bainternet tinga nazwaka zemi ya Manu mpo oya na fin du mois na ozwa zemi. Trois fois la baronne. Donc merci na belle famille na bomba, famille Mwendo, Marie-France, Didier, Patrick, eh, Sarah Mwendo la cadette. Balobi mutu faut ozalaka na mutu na Sarah Mwendo wana mutu nanga po Jackson prêtre à danger. Donc kana na ese noso yo boya baronne sango mokili na wana bato non boza bongo mikolo na facilité obofandi bomesana kobenganga Karine Mwendo Mokonzi, bomesana po eza facile, mesana nango na facilité di mobali ya bate, mobali ya mobali ya bate, mobali ya émeraude. Nga na yo tozali se koyiba, azali mobali ya bato ya émeraude. Donc nga na toya miyibi, yo emodimi yango, yo nde madame émeraude, yo ta yo te, nga na toya miyibi. So différence ya kimoyibi yanga na na likango likolo star, yo likango ya pamba. Bonga so oluki koyebana na nzoto na nga, okoyebana me likolo akoyebana buzoba. Kanga na mbanga na yo yontofe ebembe ya Cynthia na mama na ye na papa na ye na bato baza mbongo libala bakufa. Yo ozwi na courage, nga nalali na butu, ozobenga nga, okanisi ntongo etana te. Omoi camarade na bino wana oyo babala, nga naza likangu yaya bawelelaka mobali na star te, naza likangu ya Manu me ya star. Donc nolakisi eke moi ye lokola atiaka mwasi ya Manu ya ndako mal à l'aise, akutani mpe na likangu ya Manu. Kanga na mbanga na yo yontofe ebembe ya Cynthia na mama na ye na papa na ye na bato baza mbongo libala bakufa. Yo ozwi na courage, nga nalali na butu, ozobenga nga, okanisi ntongo etana te. Omoi camarade na bino wana oyo babala, nga naza likangu yaya bawelelaka mobali na star te, naza likangu ya Manu me ya star. Donc nolakisi eke moi ye lokola atiaka mwasi ya Manu ya ndako mal à l'aise, akutani mpe na likangu ya Manu. Ntongo yango etani bacrédit wana mawa na ya pasi bwale na moto banda obenga oyebaki ete mama nga naza samba olonga. Nga nalinga bamarie makasi mpo Manu ayebi charge ya mwasi, ayebi ke mwasi fo amela ti mwasi fo atya kabelo na mutu mwasi encore, ayebi ke nga na muta kate, ayebi ke mwasi fo alata kate. Aka na niveau alobi aka nde na niveau, niveau ne nini? Niveau ebandeli ya vine na suka vine na Manu nde niveau. Tala nanu niveau ya camarade no, ebandeli ya Cynthia Manu, suka na ye Manu, andimi na kobota na Manu. Donc mpo na ya mobali nde oyo asukisi vie. Mama, soki oyebi vie na nga te, se renseigner. Nga so Manu aza parmi.